Oui, bande ko balandi ato komo wapi ndenge to mesala ko kuta na kosola masola ba yimboka kosola masola ba congolais bande ko nyosu na sana esengo ya komona bino mokolo malelo mbote esika bozwami bino nyoso betili baku ya kolanda magazine to komo wapi o ezana po édifier ba congolais et former et informer boye bande ni mboka na bino ko tambola mboka na biso Congo bande ko na ngai mokolo malobi moleki Kitaki bongo na hôpital général ya mama yimu mikolo yo pona nini nazolo blamba kama hôpital parce que na tambola ki mwa mingi na bandaki na kalembelembe na moni mabe ezakuna na bosoto ezakuna ndenge ba déjà ba ko komisa hôpital ndire ndako na bango de boutique na bango na kena clinique quinoise ozoka clinique quinoise et commis à des administrateurs des médecins général au gouverneur a été na mako ya kala o aboko longwa et comme na deux bureaux des administrations na nazo ibanani na nazo kosa nani to yena mama yemu awa makambu o ezo lekana mama yemu ezali pasi pesoni na mawa ba papi koko batamite mawa bo za kata campagne mama yemu ezata na toilette place basala ka zongo inene ya malonga ezate solo partout. Même na bureau administrateur ya mama yemu na liboso bureau na ye afokota telema oyo kasolozoka za solo zongo inene toilette to tamboli ba député o ba koluka solution fi de Kinshasa ba yimboka bana ya Congo to tambola na bango ba bandaki na direction générale SNEL to kiti na bango na mama yemu na ba la condition ya peuple qu'on a besoin de traitement to koti na ba dialyse to tamboli na ba pédiatrie couveuse na mama yemu ezala kana ngote na lobia couveuse de mama yemo ezalaka na ngote donc ils sont au tali état nenge ba dozo soit traitement na mama yemo na ebité ba 2 millions ba 4 millions ba baloblega ba kosa ka biso te zaka solo et sili wanate ba député ya Congo ba kenda ki susu kotala na ba installation ya SNEL ni nezo causer ba délaissage ni nezo sala ki Kinshasa courir na quartier ni nezo sala ki na Congo. Donc ça touche la problème à couper l'électricité. Et c'est là qu'ils vont accompagner les députés Béli à Congo. Les Béli à Kinshasa, Béli à Congo. Au Congo, on a besoin de temps pour la solution. Les députés ont besoin de faire tout dans Bango. Moussa la bille les a pour nini. Il faut faire pour nini. On va quitter pour vérifier réellement quoi on est zalaka. Ezalaka te nini ozo bomisa bana machombe. Ba couveza mo ezalaka te eta nini mama ye moza nango. To quitter pour les députés na ministre en santé eteni. Les députés qui cherchent à accompagner qui va vérifier et c'est réellement installation sanitaire ils ont malonga courant ils ont malonga couveuse bana bazo bunga pour ni morgue ya mama imozé tanini mais pas na wana parce que morgue na yo ça une vérité bande ko bokola ngai hôpital de référence ya mama yemo o ezala ko hôpital général et pas inga na botama pas mutu na ngetikala na ko senga na bino ba kozi bokola na biso bokanga na hôpital wana na kosenga il faut ça et mériter fermeture mais pour na wana boye bango be solution se zwami déjà solution ezwami ba congolais bazana bakalisa malamu ya komuna ndenge ba politicien ba ko diriger Congo na moteur ya mabe bazo réserver biso ba traitement ya malonga te solution se zwami ezina site moko ya munene epesi solution na bandeko bakenda ko zo traitement na haine ce qui est un problème il y a stérilité oza moi ça mobile attention la ménopause oh problème ya cardiologie oh problème ya neurologie oh problème ya urologie na ebiso ndeko beta city oyo oko kene directement na hôpital oza kuna na end hôpital na ko tindela o visa et ko tindela makambo nyonso mais ba formalité to osala na site eza gratuit yo poko na site oyo pour que nous ayons traitement N, il faut un rapport médical, il y a hôpital rapport médical on est relaxé non yo sobe la maladie bozobe la maladie boy ne bango bande kwana na site wana oto bozo mona wana ba kotinda directement na hôpital na N yo bande solo na bango parti à Kinshasa awa yo kuna makambo nyonso bazo sala wana za ofele kuna yo ko futa kaka mbonga visa mbonga billet na farti ba kotinda ya hôpital de la place wana oza kuna na N yo ko kende kaka awa ozi visa o futi bien na o futi na mbongo na yo ko deso traitement kuna na N site o eza ba congolais bande ko baze veiller ba monique ba congolais bazo kufa mingi na Congo na maladie zangatina ne bazo biso solution o urologie yo ka bola nanga bien
dans le Bible, il y a urologie, neurologie, cardiologie, stérilité, il y a mobile, il y a moisi, attention à l'âge de ménopause. Bande quoi, si tu as la solution. Il y a langue, démarche à visa, c'est gratuit. Yo ko pesa kaka mbongo ya visa, na mbongo billet. Na farti o ba retourner à l'hôpital o eza kuna na end. Makambo nyo so ma parti ya awa. Dès que continue avion, ti muto ya moda aéroport na hôpital wana eza gratuit. Mais ce que nous avons contact, au côté de la contact de Bandekwana, au petit numéro 085 62 62 025. Ce que nous avons contact de Bandekwana, au petit numéro 085 62 62 025. Tout le petit numéro 00 91 99 16 33 31 24. On a reçu la bande basée en Inde. Ils ont site moi malamu ba congolais ba veiller pour ba côté en condition. Il y a un hôpital na biso ya Kinshasa ma pe Sony. So zo la malade côté na site o ya ba congolais au kozwa suite favorable. Makambo mason ba ko la yo gratuit. À part kaka visa de refoute na billet na mbongo hôpital na Inde ko sala yo o betu cliquer na site oyo. O yena rapport médical na yo. Pour ba ozala normal, ozala tout droit. Na mibeko ya site oyo il faut un rapport médical ndoko tuna soko lingi utuna ba renseignement mususu ya que nous avons traitement na end no beti numéro na PCO bande ko ngai bolanda bongo descente ya ba Eli ya mboka Congo na ministre de santé de Kamso Teni pour na hôpital na biso général ya Mayemo et puis bolanda descente na bango na ba installation ya SNEL pour mama Mayemo za courant malongati ba de ba ko kufa na morgue ba de ba ko pola ko le ko to kuta toilette kutu ko lo bati ba député ba na mama Mayemo baki ko susa na ba installation ya SNEL batala état ya kwa yango ezo a dommagé ba congolais za ndengeni bula na descente bana mo ya bana mo Donc même dans le bureau de médecin, ça me fait très on s'assointe, si c'est une grande pluie, ça ne me pas. La construction est plus récente que ce qui a été prévu, la réhabilitation. Oui, bon, c'est un jour dans le ciel. Ah, mais c'est ça la gâté. C'est ça la gâté, les gâtés. Non. Qu'est-ce qui se passe? Ah ouais, c'est le coup.
Ici, ce n'est pas nous qui avons installé. Donc, les techniciens qui sont venus. Ça, c'est la première dame. Papa, ça prend combien de litres? On a la capacité, nous ne savons pas. Oui, j'ai vu le message qui installe. Oui, mais lui, ça dépend de l'utilisation. La consommation de l'eau et le réservoir. Je nous avait dit que c'est 200 litres. Le réservoir a la capacité de 200. Alors l'autre groupe de 80. Là, on n'a pas encore le salaire, parce qu'on doit l'installer avec les donateurs. Aujourd'hui, nous étions avec les donateurs, on a parlé, on a choisi même l'endroit où on devrait passer ces donateurs. Ils sont allés chercher les adversaires et puis les câbles qui vont prendre le groupe vers la cabine. Oui, en fait, c'est pour besoin des courses, on vous a offert ces deux groupes. Est-ce que l'hôpital sera-t-il en mesure d'acheter des carburants qu'il faut pour faire fonctionner le groupe? Les deux groupes, oui. Mais c'est une question pertinente. Oui, cette question est pertinente. Nous avons déjà parce qu'aujourd'hui, il y a des nouvelles technologies. Peut-être qu'on n'a pas besoin de ça. Oui. Il y a d'autres technologies pour produire l'électricité. Oui. Il y a des panneaux solaires quand on la met. On a aussi une solution qu'on viendra dans le panneau solaire pour le bloc. L'inversaire est là. C'est un inversaire manuel. Il est là. Il y a automatique aussi. tosali marche me basoda babeti masasi boyebaki oyo eza mboka ya fomuki mbangu boyeba na bino me un jour bokotima mbangu bayebani benga sebo lelo bakenda wapi kutu mboka ezalaka bien lelo
tokomi wapi ya na yo mebomisa mboka ata mokie kozokoso moni biso toza bana mokie na propagande boyaka lokola bana mawa soki boleki minoko komi lokola bawa bobosani makambo oyo bokomitaki pepe boyo misuna mokuwa bopesi na pepe ndenge balobaka pasa sango esewa pa bobosana te sango bakoki kokoma pa bana mike bakoma kobetache ya mbongo olatanga klase prefere koluka mbongo po soki aluki te moye ali eza te soki mpe asengi moto akopesi aza te pasa mboka eza kaka politiki te na bapaster bazoparticipe na pasa mboka la plupart ya bafaser soki yotuni bango okoyoka kaka na eglise bakanga ngai ndoki mpo babikisa ye babwaki ye na libanda soki akomi kuluna balobi mosali eza te kotanga na pasi tokomi wapie dunia na pasi tokomi wapie misala eza te tokomi wapie peple kongole tokomi wapie kotanga na pasi tokomi wapie dunia na pasi tokomi wapie misala eza te tokomi wapie peple kongole parce qu'elle était porteuse d'une grossesse générale. Et on a pratiqué une césarienne au cours de laquelle on a extrait deux nouveau-nés. Et parmi les deux nouveau-nés, il y a un qui avait posé problème. Finalement, on a pris en charge l'enfant. Malheureusement, le lundi vers 16h, si je ne m'abuse pas, l'enfant est décédé. Et quand l'enfant est décédé, j'ai reçu ce monsieur le mardi pour me dire que non, voilà, on n'a pas bien pris en charge son enfant et il veut que la lumière puisse, qu'on lui donne toute la lumière sur le problème. Je dis bon, je ne peux pas trancher le problème aussi longtemps que je n'ai pas encore la version d'abord de l'équipe qui a travaillé la journée et voir aussi dans le dossier qu'est-ce qui a été fait pour la prise en charge de cet enfant. Finalement, j'ai demandé qu'on m'amène le dossier, on m'a amené le dossier. Je m'excuse. Yo, voyez pour réclamer au lingi yo mona mwana bana et puis ba pe so ba papier et puis on a oublié. Non, excellence. Donc, nenga lobi mwana ninga kota kiwana. Infirmier moko a soupçonné donc a ebisinga ke mwana akufi. Infirmier. Le natuni na butwana, est na komona corps nanga habité tera ba konzi lobi. Na un lobby, ma femme dit 14 ans, na kekuta na ye. Na pese information na na éviter que mwana kufia. Pesa ngata na jiri, so na sisi ozonga. Tanga zongi elo pesa binanga kulanda makamuna ya mwana wana te. Yanda na oya na bomoy, yaka ne ba pese traitement. Na bandi traitement ya deuxième mwana wana mususu esili. De lundi ti lelo, ni document, ni place ba tie mwana, na zo oyebati. Mwana oya kufi. Oya kufi. Voilà, on a na vérifier parce que ba yebi ba document ezali, médecin directeur a encore le dossier. Donc, lobby ba au sein langa du rapport wana, comme ça on va libérer le corps de tout l'enfant. On a OK d'ailleurs. Merci excellent. Na ba c'est le mot pardon. Na ngai problème na ngela buya. Ah mi beko ya mama imodali ke so mwana kufi ba présenter côté ya famille na ye, neto accompagner ba mona mort. Ça fait 5 jours. Bana ba do changer forme. Ngai problème na ngela ke ba bimisi mwana pati azalaki na meme na mort. Oya mort wana ba sala den pour confirmer que c'est ça. Parce que ba commune na kati ya rapport que abandon. Mais chaque jour na laki na bango. Tala kana chaque jour. Na combien abandon. Ba masqué. Les corps sont étiquetés monsieur. Batiaka na chaque corps ils ont identifié. Donc lobby va couper ça au corps Mikanda c'est mon ami va couper ce corps na Mikanda par médecin directeur. Merci. Et puis monsieur le député. Il faut pas l'oxygène. Bazaki bachombe. Oui, prématuré. Bagotama na semaine. Vous devez pas l'apprendre parce que ça va. Vous de vous porter plainte. Oui, faire les constats. Certainement qu'il y a eu une démarche qui a été initiée par l'un des nôtres, qui est l'honorable Adon Dombassi, qui est devenue une démarche commune parce que nous travaillons dans une dynamique de députés en action pour l'intérêt du peuple. C'est comme ça que nous avons effectué. Après sa démarche, on était descendu voir le ministre,
comme il n'était pas au courant de ce qui s'est passé à Mamayemo, il a préféré que nous puissions effectuer avec lui une descente ici. C'est ça la descente que nous avons effectuée. Mais comme nous, député, il a constaté que la situation est chaotique. Vous avez vu comment les enfants sont entreposés comme dans un dépôt, tout ce que vous savez. Mais le ministre a promis de prendre des décisions qui s'imposent. Nous allons continuer avec la démarche pour voir ce que ça va donner. Mais nous avons ce que nous avons demandé au ministre. Et je pense que d'ici là, ça sera dévoilé. Bon, ezaki nécessaire to kitawa ndenge honorable Lézère alobi ndeko na biso honorable Ados ayaki amonaki makambo oyo epesaki pasi tolingaki toya mais tosali de manière à ce que toya na ministre oyo azako s'occuper na santé po yepe amona a constater et que ensemble toyeba eloko nini ekoki kosalama pona situation ezala améliorer. Donc ndenge tomoni makambo bele sali biso pasi na motema et on se dit ezamboka na biso to luka kaka ndenge nini to faire améliorer situation wana nde likambo wana nde toza nango c'est l'honorable Didier peut compléter talaka bana tangwa boya okende na kanda bakobamba biso mabangera dynamique bana Kinshasa nde bozomo nango boye tozali ba député na bino kaka ya Kinshasa te pe ya province dynamique oyo elimi ko soutenir population ko contrôler ba action oyo gouvernement ezali ko sala ba constat total la sur ma commune ezali ko leka malamu ba semaine uti ko leka bo monaki biso na baso de mouton mais ko leka ki lisusu bo monaki biso na DGRK et pas ya général Kasongo na régie des eaux l'autre de là qui na SNEL to ko clôturer journée lelo awa na Mamayemo. Donc objectif na biso ezali que bino population boye ba ko bénéficier na makambo nyonso malamu au gouvernement osalela bino awa toye na Mamayemo pona koyeba problème ya coupure ya courant ba réseau ezalaka nini bomona ki groupe électrogène epesema ki déjà ministre a promettre biso que sika nyonso mbebe ezali akozwa ba décision akotinda bato kaka na Mamayemo te mais na ba hôpital nyonso l'état ezali na mboka pona kosala audit koyeba soki gestion ya malamu ezali te alongoli bato wana po tatia bato ya malamu o bazali kosala na kati ya groupe oyo nazali kosilisa tozali na président bolanda malamu Jean-Marie Lukulasi, premier vice-président Lézère Ntambwe, deuxième vice-président Ndombasi, rapporteur Kalonji, rapporteur adjoint Ngai Moko, Didier Kabampele, questeur honorable Modero, questeur adjoint Bernard Kayumba, maman Charlotte Machala Azali, présidente du comité des sages, maman Solange Azali, comité des sages, Moko Nabiso Azali Awate, comme on a Paul Balens Azali, membre du comité des sages. Bon soutenir Biso, toujours salaka pour Nabino, merci mingi. Bopona ki biso pambate, yango wana dynamique lokola etelemi, action nyonso, eloko nyonso boko constater, bobengi biso pe toza wana pona bino. Et déjà ministre a diligenter enquête dans les hôpitaux nyonso, c'est déjà une mesure, mais tokotika awate, il faut ba condition ya santé, ba condition ezala améliorer pour na bien ya bino na biso parce que toza wana pour na bino. Madame esali biso pasi mingi na komona que ça fait ba mbula ebele hôpital na biso Mamayemo bazo betango kara pa ba konza mboka. Bana ba kokufa chaque jour ba couveuse courant ezate ba ki kopesa groupe mais groupe ngo za branché te carburant ezate yango wana to sangani biso nyonso ba député to lobby to kotika population na biso boete to ko pesa pression soki ba to ba kolonga misala mitali bango mais biso to lingi bomo ya ba électeur na biso ba bana kini bazala bien hôpital salité leki to lingi makambo ezala propre ba kisi ezala médecin azala chaque fois pona ko soigner ba malade bazawa donc to yeko bana ba kufa le sous-souté ba kwa zombo ko bo chambongo belé na Mamayemo pour que bato ba kufa le sous-souté. Merci. Personne ne peut te dire parce que tu es un député qui arrive pas pour parler aux membres du territoire.
Donc pour la gestion du timing. Ah, ok. Donc, on se la question de l'ordre général. Ouais, je crois. Tout ça, il y a pas besoin de la répétition parce qu'il y a un pénalty. La grève parlementaire. Attendez-nous les 15 mars. Non. Effectivement, c'est 2 minutes, merci. Ah. Les coups. Oui, bandeko balandi ya tokomo wapi bomona songa population na ebisi mino bandeko na ngai bovota depuis 2006 oyo ezalaki élection à confirmation ozomona beli du peuple na programme courant bakikuta directeur général ya SNEL basola na ye nde nini oyo ezalaki hôpital général ya Congo lelo comme hôpital de référence ba maimo kuwa ko katana batu bakokufa bana bakolimo na ba mort nini ekoleka bakekuna basoli na directeur. Même na bureau administrateur mama yemo liboso na été mal liboso solo na passe mingi ya komona été ya mboka na biso tant que le bagi mboka il faut changer mes comptes il faut compte na position nyonso ya wana moni solution ya site oye site internet ba congolais solution ya nous traitement na end ya ngoye ndeko nyonso alien que nous traitement na end nzela za polele o stérilité na salle nango 20 10 mais ba stérilité ba zo traiter ceux qui ont un problème d'avortement, ceux qui ont avorté te dira tout au long de ta vie. Vous avez la facilité. Vous avez la moins de mobile. Vous avez la stérilité. Vous avez la mingi. Vous avez la kangaï. Vous avez la mêlée parce que vous avez la solution. C'est ce amis. Si tu as un wana. Vous avez le numéro 085 62 62 021. Au cardiologie. Au neurologie. Au urologie. Problème ignorant sur tout. Il y a maladie, au petit site oyo, mais il faut un rapport médical. Ne ba mayo, si l'hôpital wana, à partir de site internet, yo fandi ka awa, na téléphone ka ba au beti au commune N, au jina farti hôpital na yo, na mbonga visa, na mbonga billet, OK, ba pèse visa. Tant on peut ça, rapport médical, l'hôpital peut-être une invitation. Invitation est comme ça que yo qui dans l'ambassade pose un visa, au semi bien OK, qu'on soit traitement à l'aise. Bola na bongo messe historique. Il y a un héros national na biso ndenge salamaki.
mbote na bino bandeko bozolanda biso esika nyonso na Kinshasa na province pe na libanda ya mboka topesi merci mingi mpona manifestation toti kolekisa lelo ezalaki messe ya kokomemore 2 ans ya Rossi Mukendi Chimanga oyo azalaki bokilo na biso azalaki beau-frère na biso elelo oyo famille ya mwasi na ye donc famille ya veuve elongo na collectif 2016 oyo ezali mouvement citoyen esika Rossi abandaki koevre tosanganaki mpo toyeba lisusu kokanisa mokolo oyo Rossi Mukendi Chimanga akweyaki le 25 février 2018 et bandeko bayebi ba image wana bien ezali vraiment événement moko ezali très douloureux et ça la pasi makasi loba Rossi abandaki comprendre sur la justice Rossi ye alingaki peuple azala na condition ya malamu Rossi ye alingaki peuple a vivre bien aboyaki oyo nyonso tu ekokaki kozala mabe yango wana biso mpe libota ya mwasi na ye totelemi mpona kokanisa Rossi koloba ete baide na ye ekoki solo kokufa te bandeko merci bingi mpona soutien na bino ndenge kaka tolobaki liboso on ne pouvait pas arriver à réaliser tout ce que nous avons fait sans vos soutiens merci pour vos soutiens oyo bosoutenaki biso financièrement bosoutenir biso spirituellement bosoutenir biso même na maloba ya encouragement topesi bino merci toyebi ete oyo ezali kaka ya yambo me makambo ebele makanisi ebele ya malamu eza koya liboso toza kolengela ya malamu mingi tika ete nzambe apambola bino o mabota na bino nzambe amona bino. Notre cher frère ami qui nous a quittés le 25 février 2018 aujourd'hui nous sommes le 25 février 2020 donc toye kosepe là pourtant on les laisser les cas toye kosepe la deuxième année ya Rossi. Et Rossi, c'est lui qui a combattu pour ce pays. Rossi, c'est lui qui a travaillé pour ce pays. Rossi, qui était l'assistant et qui a enseigné les enfants, qui a enseigné les étudiants, que nous, ses amis, pour moi, il n'était pas un ami, il était plus qu'ami. Et je suis vraiment dans la joie. Comme on a dit la veuve de Rossi Mukendi Chimanga. Yango na ngina lo baboye na mimonisa liboso na bino lisusu mpona baorganisation tozalaki nango ya 2 ans ya Rossi nayebi ke c'est pas facile ya kokufela mobali na bafrère d'âge oyo mais sengo nanga ezali ke nzambe asali ngolu banda makambo elekati lelo azobatela tozali bien na mwana atikaki na 2 mois lelo akokisi 2 ans yango wana na yeli bosi na bino mpona remercier na bato nyonso basoutenir biso de près ou de loin mpona organisation oyo eleka malamu et puis message clé na nga lisusu ezali na bato oyo bakanisaka biso banda Rossi akufati lelo en tout cas merci infiniment message clé na nga lisusu ezali mingi na président de la république na kosese te koloba yango naza na besoin justice naza na besoin justice na ye esalema kotika na mwana mokebo oyo koyeba lisusu papa na ye te koyeba te sourire ya papa na ye c'est pas chose facile justice ya Rossi esalema lokwa toza na mboka balobi état de droit nana besoin justice na ye lokwa ane oyo président alobaki eza ane ya baaction concrète naza na besoin justice rien que la justice oyo epesanga kimia oyo epesa solution te mais oyo ata ekozongisa ye te mais susi na ngai kozala na mona moto abomaka Rossi et pourquoi abomaka Rossi ezalaka nini kimia na ngai kozala place wana napesi merci na bato nyonso merci partout dans le monde merci infiniment vraiment merci na bakosoutenir biso merci vraiment merci infiniment lelo toza encore kokanisa oyo biso voyant guerrier héros l'homme oyo azalaki chaque fois na biso na kati ya koluka po ete Congo ekoka kosimba oyo ezalaki ya bavaler nde nazongi mpona kobenga mouvement citoyen nyonso tu mpona koyebisa bango ke non tosilisi nanu bitumba oyo tobandaki te
tozonga tocontinue lite na biso mpona bien ya Congo. Biso nde toza na source ya koréveiller bamentalité positive pour la construction de la Congo. Merci Baimboka, merci Bandeko Balandi Atokomu wapi Boyende Zalaka. Image ou asuka, eza image a passe na motema. Ta on a remona moi ça aussi, moi na aussi. Lit o aussi a salaka. Ndeko na ngai, il faut tout bela, to yeba. To uti wapi, to zo kende wapi, to kende pe wapi. Tika te kimi akolonza me ezala maboti na bino, to kute mukoma lobi.